Ensemble, Boboto, Bondeko, Nani Mokonsi, Nani Mobikisi, Nani Asangisi Biswarelo, Nani Mosekwisi, Tobetele Maboko Makasi. Bana Bansambe. Touti kolanda matangi litangi na yambo bayebisi biso te Nzambe azali Nzambe wa bomoi. Nzambe alingi liwa ya moto te. Nzambe alingi te moto asala na bomoi. Na litangi na mibale toyoki boni bako yebisa biso te tozala baye bazali kopesa bomoi. Tolakisa bolingo na baninga. Pena sango elamu toyoki boni Kristo aye bomo pesi bomoi. Bana Banzambe Boboto. Tokozonga na litangi na yango. Mikolo miye moto nyonso azali kosala experience ya liwa. Bongo te. Moto nyonso akosala experience ya liwa. Liwa ekomi actualité. Lobi kuna tozali na réunion ya doyene na ndeko sango moko Jean-Baptiste avant toyoki akufi. Vicaire ya Saint-Ignace. Donc, liwa ezotambola na biso. Et tosengeli komi keba. Tosengeli komi batela malamu. Donc, mutu na mutu asengeli kotala santé na ye malamu. Nzambe apesa yo bomoi, yo ozali komema yango ndenge nini. Lolenge nini. Nzambe apekisa yo eloko bapekisa yo eloko boye. Onzela baminganga, yo obatelaka, otosaka yango. Boboto. Chacun doit contrôler, arriver à contrôler sa santé. Na liboso liwa tozali komitungisa. Tozali ko tuta mabaku ya ndenge na ndenge bato bazali kokabana. Est-ce que liwa euti pa ya Nzambe? Est-ce que Nzambe alingi liwa ya moto? Réponse, tokoki kosala ba spéculation ndenge na ndenge, tokoki kokanisa ndenge tolingi. Réponse, tosengeli kozwa yango na liloba ya Nzambe. Amen, hein? Tosengeli kozwa yango na liloba ya Nzambe. Toyoki na buku ya sagesse. Boni bayebisi biso ke Nzambe alingi liwa ya moto te. Satana akotisi liwa. Bongo Nzambe aye ko récupérer. Nzambe alobi abongola liwa ekoma nzela ekomema biso epai ya ye. Nzela moi bwa seko. Amen, hein? Donc Nzambe alingi bomoi ya moto ke moto asala malamu. Natina ena na buku kaka ya bwanya bayisi biso biloko biso Nzambe akeli bizali malamu. Omona pese eza ekela mu Nzambe. Omona soki nyama nini nyoka eza ekela mu Nzambe. Nzambe mutakeli yango.
pote bakopesa ye lokumu bikelamu biso nzambe akeli ezali ya ye pote nzambe bango banso bina biso biko bakopesa nzambe lokumu biko bakosantisa ye bongo moto nde moto akobebisa satana nde akobebisa amen satana kosala ke nyoka ekoma eloko mabe satana kosala ke autilize mbala mosusu mpese akomisa yango eloko mabe nzambe alingi liwala ya moto te bongo awa mikakatano mizali pe tozongela mokonzi ye mopesi bomoi maloba maye mazali maloba masengeli kopesa biso courage boko kati ya biso bazwi bepreuve eye bazali susu okati ya liwa bazali kolela babungisa boyambibwa bango te bayeba ya solo ke liwa ezali kobele nzela ezali komema biso epai ya tata pamba te tata alingi ke biso tozala na bomoi amen bongo ntango liwa ekokomela biso tokabwana te totelengana te tolukaluka bipai na bipai te toyeba solo kosambela mpo ya ndeko oyo atiki biso akei pote nzambe atia ye epai ya ye apesa ye bomoi bwa seko bongo na litani ya mibale toyoki boni santu mpona koyebisa bakristu bakorinti mpe biso lokola te tozala baye bazali kolinga bomoi lokola nzambe alingi bomoi tozala bapesi baye bazali kopesa bomoi baye bazali kolinga bomoi ya baninga nzambe akeli moto apesi ye mayele mpo te ayeba kobatela kasi tomoni lolenge nini moto azali kobebisa yo ozwi ndeko na yo otieli ye poison eske nzambe moto abomi ye yo nde moto okomi nani mobomi yo ozali kokata ndeko wa yo motu eske nzambe moto abomi ye yo nde okati osukisi bomoi ya ndeko wa yo dala biso bato ndenge tokomi babomi biso ndenge tokomi basatana mpe ebele balingaka babenga bango bandoki nga naza ndoki mpe bakomi betaka to nga naza ndoki eske ndoki aza awa ndoki azali soki ndoki azali atombola mosapi awa bazobombana boboto ndoki nde yo awa ozali kobwakela moninga mbasu awa ozali kosala moninga wa yo mabe awa ozali kotiela moninga na yo zuwa okomi ne ndoki mpo na nini nzambe nde moto alingi liwa te tala ndenge tozali kobebisa bomoi ya baninga olingi teke ndeko azala malamu olingi teke libota moko boye ezala malamu yo mosala na yo mosala molili kolukaka soki bagiliki soki nini kobebisa bomoi ya bana ya bato kobebisaka bomoi ya baninga moninga azwi mosala malamu yo wana na sese ozali kobebisa bomoi bwa ye amen ndoki nde yo satana ekomi yo pamba te yo moto ozali kokotisa liwa baye bazali kotambola mikili mosusu bakomona lolenge nini moto azali koumela o mokili moto azali kokoma na 1 siècle 90 ans me biso mwana botami mwa malaria moke tokoki kowelela ye te mwana asali nini akei bana banzambe boboto ndoki ekomi biso tozali kobebisa bastructure ya santé tala ndenge nini awa bainfirmier bagreve bato bazali kokufa tozali kotia basysteme epuke bato banyokwama bato bakufa bato baumela te o mokili
Yo aux infirmiers, est-ce que vous allez que la bombe ya moninga? Est-ce que vous allez qu'on néglige tel décor? C'est à tout moment, à chaque moment que ce que tu as cimetière, à chaque moment, et comme commerce. Le corps va le tout ça là cercueil pour que batma kufaka. Boboto, pour que batma kufaka. Dans certains milieux, il est difficile de voir là où même on vend les cercueils. Mais na biso autant pour 1 mètre au monde battre ba cercueil, autant pour 2 mètres au monde battre ba cercueil. Cette culture de la mort. Peut que ça la biso ne sous pas cité. On t'a kenaye, mais mamuso 2 minutes après biso on a tout tapé bien na biso. A kenaye. Bana banzambe boboto. Bondeko. Est-ce que nzamba alingi liwa? Est-ce que ça veut dire que la biso sous loco? Comme mandeko? Est-ce que ça veut dire que la biso sous loco? À chaque moment, le Congolais n'aime pas son frère. Bon ensemble, boboto. Ça te pour la colère, ça biso. Tout ça la malamu. Tout pas que la bayebaza na pasi. Tout ça ça bayebaza na pasi. Talambela biso tozu lokola nzamba alingi bomoyi biso pe tozala baye bazali kobatela bomoyi baye bazali kokengele baninga. Le gouvernement doit mettre les structures ya kobatela ka santé ya bato azala ba condition malamu. Moto azali koboma azali kotala te. Et il y en a qui trouvent plaisir en tuant. Ngana Sandoki, mais il finira par mourir. Et la plupart de la Bongo, c'est la peine de la condition à la montée. Au moins, la montation, nous, comme il y a des gens qui ont Bana Banzame Boboto. Mais là, aussi, nous avons monté un artisan où il faut promouvoir la vie humaine. Qui a du prix aux yeux de Dieu. Est-ce que nous allons battre la libota la ngaï pour te battre la santé malade? Nous allons kota mituka, nous allons kota la moto. Est-ce que nous allons la moto qui nous a zozoa? Osali moto osali kosana ba service et on qui promouvoir bon moyi. Tiens yango. Sala yango salisa bandeko baye bazawana pote baya mabaninga malamu mbongo ekotikala liboso sauver la vie humaine qui a du prix aux yeux de Dieu. Bana banzambe boboto bongo na sangola mtorioki nini Yesu aweleli kobiki sabato. Texte ezamolai tomoni wana 2 guérisons à la fois. Mais la guérison est à Basika. Tu crois que ce soit un texte bref, mais tu sais pas que ce soit un texte à mon laïc, et ça dit que ce soit les 2 guérisons. Moi, on a jailli, on a kobela, pe akufi, batmaza décourager, non, yo, aujourd'hui, on a passé à Pamba, moi, on a aussi déjà akufi. Si tu as tout mis à mon consi. Jaïr a reconnu que Jésus c'est la vie. Bat va décourager, mais il était là, il s'est agenouillé. Un chef, il s'est agenouillé. Papa wa libota, wa fukami, wa koluka, bomoi. Ote Yesu azongi sa mwana na bomoi. Ba papa ba papa. Est-ce que tu fukama la susu? Pote to luka bomoi ya bana. Tosengeli komikitisa. Mara mingi ezalaka bamama nde balukaka losambo. Bapapa bango wana bafandi na bango, yanaki la messe ne leur dit plus rien. Bazotina bana abokende ndako nzambe. Ye wana tikali na ye afandi.
être le chercheur de la vie, le papa, le père de famille. C'est vous qui avez donné la vie. Exemple à Ndakisa, il y a commandant Oyo, la synagogue, Kolo la synagogue. Aïe, comme il faut kamela Yesu Christ, moi na wangai abika. Payé atali boyambi boye. Atali boyambi boye. Ala nikutute. Que bazo décourager dans cela. Non, atika. Yé wana ke la persévérance, la patience. Abouti aux zela boyambi pe akomi epa ya Yesu Christ. Oui, que dans cela pour le guérison, il y en a qui découragent. Mais il y a un découragement, mais il a dit non, je dois aller jusqu'au bout. Et tu as dit, ça fait 12 ans. On a fait 12 ans après. « 12 ans, et il dit ça, les 12 tribus d'Israël. Et nous avons dit, bato banso mokili, bayoka ki pasi, elongona mwana oyo, baso souffrir. La souffrance de cette fille, c'est la souffrance de toute l'humanité, des 12 tribus d'Israël. Tala Jésus Christ a eu soulager la souffrance ya mokili mobimba. Pour télémé. Pour le baké, il y a zali mo sekwisi, il y a zali mo pesi mo moi. Ata komota umeli ndenge nini Yesu akosekwisa ye. Amen. Tobetele maboko makasi. Mais tomoni pe na katikati ya texte eyeke Yesu Kristo abikisi mwasi oyo asalaki bambula zoni na mibale. Kobimaka makila. À souffrir, encore le chiffre 12. Et Natango wana kobimaka makila, mais le kobayuda, et ça signe impureté, à côté kosima motote. Moi si wana ye wana bato ebele, ye wana alobi, nasima te elamba na ye, pote na bika. Nasima te elamba na ye. Asobanga. Nga na sa impur, na ke simelamba na ye, na okomisa ye pe impur. Mais elle est allée. La foi doit risquer. Boyambi bosenga kotinda biso na risque. Na ko oser grand. Et à moi si on a simelamba à Jésus, peut pouvoir à Jésus Christ à sentir en moque et l'autre comment est venu au quartier. Bato bazalaki ebele wana bazosimba ye bazobousculer mais kaka ntango mwasi wana asimbi asentir pe. Jésus est venu changer la façon de voir les gens. Ce qui est impur aux yeux de Jésus est pire. Amen. Aye kobongola yango. L'ancienne mentalité et ezalaki bayuda, l'ancienne religion est comme une nouvelle religion de l'amour de Dieu. Moi si on ezalaki exclu na société. Asengelaki na libiki te tala Yesu Kristo abikisie pe azongisie na kati ya société, azongisie na communauté ya ye. Ye azali mopesi bomoi. Pe ezali se mwasi, mama na mwana. Biso banso bomoi bouti na libumwa mama. Bongo te. Bomoi ba biso bouti na libumwa mama. Nzamba alingi te mama azala oyo azali kobatela bomoi. Mama azala oyo azali kokengele yango nazongisi bomoi epa ya mama pote akoba kobatela bomoi akoba kopesa bomoi. Soki mwasi azalaki eloko pamba na bomoi bayuda tala Yesu Kristo ayi kopesa ye valeur lokumu na ba miracle emibale. Yesu Kristo alobi teke non nganga na bikisi yo boye kendo loba te na bikisi yo alobi boyambi bwa yo bobikisi yo tosenga na Nzambe boyambi pamba te soki toza na boyambi solo tokosala makambo isi ela
pamba ya simbi, elle est convaincue que asimbi moto. Pamba te toyebi que na elekoma yuda la tradition juive, la Bible représente la personne, même la tradition na biso. Elamba ya moto eza ye moko mobimba. Soki na simbi elamba na ye na simbi Yesu Kristo. Pe na sala boyani. Lelo biso tokosimba Yesu, tokosimba Eucharistie Sainte. Tokoya kokula nzoto ya ye. Tokula na boyambi, pote yembe aiba ko transformer biso. Tozala baye bazali kokoba kobatela, kopesa bomoi, obisika tozali, kokengele bomoi. Na yango tika kobebisa bomoi ya baninga. Tika koboma, tika kosali réputation ya bato. Tika kotongo, tika kofingo, linga moninga. Linga bolamu ya moninga. Linga kobatela bomoi ya moninga. Se onzela wana, ozali kokoba mosala mwa Nzambe e ya kobatela, ya kolinga te moto azala malamu. Tosambela misa eye. Nzambe akolisa kati ya biso boyambi. Boyambi bomona na misala. Boyambi bomona ndenge biso tozali kozala na baninga. Tokoki kosambela misa ndenge tolingi, kasi soki tozangi bolingo, tozase bato pamba. Maloba ma Nzambe mayema kolisa kati ya biso bolingo. Tolinga tango iso baninga, baye tozala bango pene. Atako baye baza kosala biso mabe, tolinga bango. Tokolisa bolingo boye, okati ya misala na biso, okati ya mabota, okati ya paroisse, pe okati ya misala tozali kosala. Moto azala matoi makoyoka, bazala motema makondima, bazala makasi makosalela.